Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas Nakatia, analyse et vrai. Bande on a Makambuya Kofi Olomide, Cindy Lecoeur, Didi Stone, Mama Aliya, Lelo, Tomoni famille à Kofi Olomide, famille à Gbepa, Mama Rifa na London et toute la famille générale, Baza na Esengote na ba propos teni à Didi Stone. Mes chers amis Naza Koloba, moi na moi si yo ya Didi Stone. Aza éparpillé, mentalement aza éparpillé. C'est vrai que divorce ça fait mal aux enfants. Batu o ba ko souffrir na katia divorce eza bana, ce botali déjà makamdenge za ko tambola. Mais pourquoi Didi Stone mutaza ko bima? Poya ko sala makamu, poya koloba. Olie mama na ende ya koloba. Awa touti komona bagi. Cindy Lecoeur la kisi bagi na e bagi ya mariage. Tala mounen ya bagi. On dirait le bagi ya plus cher na niveau ya France wana. Bagi mounen. Ba pe siye. Pa ko fiolo mide. Alati vert blanc. Azako la kisa. Bagi na e. Azako mela. Mama oyo alobaka mingi te. Na video alobi noti ko yebi sabino ke. Celui qui fait la cour à la femme. Eza mwana mobali. C'est Kofi qui a fait la cour à Kofi à Cindy Lecoeur. C'était le tour ya Cindy Lecoeur koloba oui ou non. Mais comme Cindy Lecoeur aza mwasi, ayebi ke Kofi Olomide aza célibataire aza ye moko parce que ye aza na kati ayebi ke bakabwana. Mama Aliya. Foyer ezaka ka ya maquillage te. Foyer eza ya mutu oyo ayebi ko sécuriser ndako na ye, ayebi ko protéger mobali, ayebi ko vivre au côté de son mari, wana nde foyer. Ata soki oza mwasi ya libala, mais oza la kana mobali te, yoza la kana waka na Paris. Oza mutu kaka, sombelanga, achète-moi. Pendant que Cindy Lecoeur n'est pas dans le système d'achète-moi, donne-moi, elle travaille, elle fait partie. Il y a fonctionnement économique et il y a Kofi Olomide. Et si là où Kofi Olomide part, Cindy Lecoeur est là aussi apporter quelque chose dans la continuité, dans les côtés financiers du quartier Laté et de Kofi Olomide. Mais Mama Aliya, tu n'as jamais été là. Toi, tu t'occupes de ta beauté. Au lieu de t'occuper de ton ami, de ton mari, tu t'occupes de ta beauté. Maintenant là, il faut assumer les conséquences. Aujourd'hui, on est qu'on monte au dessin, qu'on parle ou pas chanter, Kofi Olomide est dans les bras de Cindy Lecoeur. La famille de Kofi Olomide a reçu formellement, officieusement, la sœur ici Cindy Lecoeur. Une femme qui ne parle pas beaucoup. Une femme douce, gentille, tendre et puis élégante. Vous l'aviez insulté comme vous voulez. Mais ce ne sont pas les insultes qui vont changer la vie de Kofi Olomide avec sa femme Cindy Lecoeur. Ce n'est pas vos insultes qui vont changer son avis. Quand Kofi Olomide s'est décidé d'épouser Cindy Lecoeur, Il n'y avait pas Didi Stone, il n'y avait pas, c'était son choix. Il n'a pas demandé l'avis de toute la famille, il n'a pas demandé l'avis de ses fans. C'était son choix, c'est lui qui vit sa vie et il sait comment la conduire. Il y a une dame qui est pas à Suède, je ne sais pas quoi, là, à Finlande, quelque chose. Elle s'appelle, je ne sais pas, Kapinga, quelque chose, je ne sais pas, Ariette Kajunga. Une dame qui est bourrée dans le froid. Et là, quand elle a écouté que Kofi Olomide est là, il s'est rejeuni. Et il a pris l'âge de 17 ans. Et a commis qu'on palpite. Comme un apôtre, Malili et Tondi, Mibali Obabeta Kabango, et ça, Mibali Openda Mikongwe Pola, Baret Kajingawana, Kokutanana Mobali Penda Yamalonga, Nakemite Sokiaza. Bango balongola longola bazemi ebele mama wana ela tout gâté a baby sanzoto na kolongola bazemi alala na ba musicien e toyabi nan muto ayebite
Nani mutu ayebi teke arete kaji nga lala na ba journaliste ebele, alala na ba artiste ebele. Sika lelo, jalousie ke ba baby si vi na bango ba komi na age ya retraite, age ya kimikolo. Sika ba komi ko benda film. Ah! Si j'étais patiente. Baza ko bosa na ki, Cindy Lecoeur, depuis quartier latin, ye mutu afandi mingi na quartier latin. Azana patience, azana compréhension, emata, ekita, et là toujours été là. Bino ba arrête kajinga, boza ka miso paipoi, miso poipoi. Bomoni mobali ou boza kuna, mizise moko bimini lelo boza kuna, ezaka kayo mokote. Toti kota la pe interview ya mama ou nani Laura Tandas. Baza ko tuna ye, olala na musicien, olala na star, oui. Olala na musicien, oui. Olala na metteur en scène, oui. Olala na ba aksoki, ba comédien, oui. Ye, tala si kana ajine, ba oye za kondima ki alala na bango na télévision. Ba oye ye deja za kondima ki alala na bango na télévision. E bongo ba oye ya ba pasta, oye ye lelo, doke relasyo za nango sirezi, te za ta ba relasyo moko bo alikolo likolo. Sika nini fotokopia ya Laura Tandas wana sika arete kajina vipe na abeta basangisa mibali oya yebo ye banachilo kole ba ye bapapimbo mabasangisa sangisa ba mizise kolo bateza la bayeritie ba fab omona pe mtu loko la fabrigas mwana muke azau mwana ba arete kajina sika ba mama wana na malili ya poto kozanga eloko akosala kolekisa vina bango baza ko regreter ne ba musicien na basakana na bango baza ko sepelate komona mutu lokola Cindy Lecoeur a attiré curiosité ya kofiolomide ba musicien ebele bazo lekawana baza ko lobabilobela ba musicien ba danseuse pardon ba danseuse ya kala danseuse yo oyaki na quartier la te lokola danseuse Cindy Lecoeur akota na quartier la te comme chanteuse. Boza deux personnes différentes. Yo za mutu ya bibina bina. Cindy Lecoeur atika la jamais koya bandi kobina. Ye aza mutu ya micro aza koyemba. Donc ye azo sala dio na Koffi Olomide. Baza ko kende ba chade ba kende ki na suda. Bazo kende koyemba bango mibale. Bino so bo baba memi bino. Boza pona boza neti ba tchetiri tchetira ba danseuse. Ba o baza ko agrémenter musique. Boko ya koloba Cindy aza na niveau ya Koffi te mama ki ta di ke yo aza na niveau ya Koffi soki ozalaki na niveau ya Koffi soki ozalaki vraiment na niveau ya Koffi nde ozoloba kuna nde oza kuna te nde oza na nda kuwala soki omoni ke oza na niveau ya soki ndenge nini ngana koyebisa yo lelo ke Cindy Lecoeur aleki yo na musika. Parce que na kiba mwa mzoto no munene wana, ozala na pembe ya ndenge nini, ozala mulai ndenge nini, wana eatiraki kofite, me eatiraki tamu sipona kusakana na yo, me mutu atire motema na ye, eza Cindy Lecoeur. Bo matabo kita mama, mwasi mwana mwasi wana, asia fandi sivi na ye, aza kuvivre pembe ya Koffi Olomide, aza mwasi ya Koffi Olomide, Koffi alati siye bagi, baza kusimba na ozo mwana Koffi Olomide atulta, azako kanga mama kanga pena nzoto azana ye ebongo yo arete kajinga yo ndo ko chanje pena avia Koffi Olomide oko chanje avia Koffi Olomide Koffi Olomide ayebi kaleso na yo tamususu ba Laura Tandas na ba Koffi Olomide ba yebi ba kaleso na bango banani mususu bakarini mokonzi Koffi ayebi yango donc passé na ye bino koza ba passé na ye Koffi aza ko vivre présent. Bino sika ko komi ba passé. Koffi Olomide aza ko vivre présent. Présent na ye sika aza ko jouir présent na ye, vie présente na ye avec Cindy Lecoeur Olomide. Ce n'est pas pour dire que Koffi aleka ki na télévision ko loba Cindy Olomide. Aloba ki yango na tina, ayebi pourquoi. Papa wana za papa ya blague te, aza papa mayele. Ayebi pourquoi loba ki makambwana. Aro bino boye ko la ko kanga munoko. Boye kola kukuprene sinye ata. Bole kisi ba vina bino na buzoba. Memwana mwasi oyo.
azala ki na intelligence yango balobaka kotanga peza bien ba bino ba arezo kajinga bokenda classe mais boza mayele te mais sindi akenda classe ya zape mayele il a si kotanga ba signe du temps et là si comprendre nini présence nini besoin ya kofiolo midi et là si maîtriser qui star ya kofiolo midi tu sais kofiolo midi aza bino boka sake kolinga moi si foza la pembe bino boka si koza la moi kolinga combien de métis baza kuboya bango bino boka si kolinga moi si foza la moi si amunene ndeba kosepela nayo tala bareti ka jinga bazo tula baza minene te moi si oyo mobala kolinga moi si oyo akoza la pena désir ya mobali eza makambo wana te eza na makambo ebele soki pembe ndeza la kapena ke soki oza na mwasi ya pembe oza oza okomi soki na niveau nini nde ba alia baboya yete amida chanti baboya epe pa jibe donc ki pembe ezo sale lo kote ki munene arete ka jinga sale lo kote parce que kuna pe munene wana ya pamba pamba yo moko yebi ndenge kune zalaka tika sindi na marke na ye avivre na kofiolo mide na ye sala pe vina yo kuna na ba malili po mikolo kome pinte kome malili mais n'esprit a bien bino bosala deja vi soki mutu lokola anani arete ka jinga boko benga ye jeune fille ete eza ba baso ba benga kaba asala kala aza mwasi akilelote aza asala kala donc oki jamais ko comparer ye na mutu lokola sindi le coeur soki to lobel makambo ya sindi tokoyeba kaka mobali moko parce que to monye kana kofio depuis to mona ye to monye na kofio lomide et puis ti lelo sika kofio za kulelo kwa mobesu eloko na moko bisangisa sangisa te mtu lokola rete ka jina bisangisa ye akozala moi mobali nyo sakoya ayebi ke kuna eza deja autoroute mtu nyo sakobima na rete ka jina ayebi ke kuna eza autoroute mama na biso pe nani oyo lora tangasi alobi yango biene moko na television ya bimana batu ebele donc ye pe kuna ezaka autoroute na esprit ya biete na ndenge ya mabete eza mutu lokola Karim Mokonzi ye pe autoroute grace and peace autoroute bazoki banani ba nani oyo Gloria Holland bango tu ba autoroute congolais pe na tozanga chance mutu ozotala na television bozo bandi koyoka histoire na ye angaye ati wana bosuki lawa bo partager bo commenter ngam tuna bino Gilmas o aza na posa ya coaching okay na Gilmas coaching kuna makambo ya bezali tokutani na video ya kolanda ngam tuna bino toujours partager commenter liker o serait tokutani bye.